bana na Nzambe o bolanda kabiso na 3W Espoir Africa Nzambe ya lola apambola bino o bolinga kabiso nyonso tu okomela kabiso Nzamba pambola bino sima kamera na moni Dete Remi Bobwa yenda simbi kamera Nzambe apambola yo Giselle Mandiangu Isabelle Botobo Nzambe apambola bino nyonso tu o bolanda kabiso Evangeliste Samuel Binda Nzambe ya lola apambola yo lelo toye epai ya papa na biso Ngefa tokokutana na Mama Brigitte Ngefa oya koki ko répondre biso na mituna nyonso tozotuna tozolobela pona église ya lelo na émission ya biso ya Jésus Christ ma victoire en tout cas Nzambe alola pambola bino la musa muninga lobana ekengonga ekoki oyo tolobaka to solo la katobetaka masolo na bino Nzambe vraiment azala na bino mama ana baba bisiko zali ba santé malamu Nzamba batelo bana na Australie pe na papa kuna na katanda ku Nzambe abatela ba collègue nyonso to travailler kana bango na John Ngefa TV de Nzambe pe apambola bino na lingi bino minge bonjour mama Brigitte Ngefa. Bonjour maman Tete. Bonne Malamu par la grâce de Dieu. Merci maman Brigitte Ngefa. Otobengake maman moite en tout cas Nzambe ya lola apambola yo toye lelo na kati ya lopango na yo esika oyo yo fandaka ebele pona okutana bango boizaka pasi mais yo osepelaka tokutana na yo tozalaka na yo en tout cas Nzambe ya lola apambola na linko banda na biso okwa kosunga ta prière moko to banda nango pote makamno sekende liboso tobondeli Nzambe na nguya nyonso Nzambe o ayebi nyonso pe Nzambe o asalaka makambo nyonso totiki mboka na biso pe Ecclesia Congo na maboko na yo tika ete bolingo kimia ngolu no ezala kati na biso batela sunga mabota nyonso pe sunga ba Congolais na kombo na Yesu Masiya amen. Amen, amen, amen. Nzambe apambola ezakaka mwasi ya papa na biso Ngefa te mais aza pasteur donc aza pasteur ya mwasi mama pasteur te po mama pasteur aza mwasi ya pasteur mais ye aza pasteur en tout cas pasteur lelo oko répondre biso na mituna na biso Nzambe ya lola apambola yo mama Brigitte lelo tozolobela sujet ya église ya lelo lolenge nini ezotambola tozomona makambu ya malamu te kati netonga na Nzambe nyonso ezalaka bulu yeke en tout cas tonito solo la penza masolo ngo po ekesala bien mama nazomona na kati etonga na Nzambe bana na Nzambe na ba pasteur nazomona bolingo penza ezalité ba pasteur bazolinga vraiment bana te bana pe baolinga su ba papa na bango te basi babaye bolingo penza même na basali na Nzambe basanga na bavande sika moto tozomona ke bazolia bazomela en tout cas bolingo ezate tina église bolingo ezate tina banganga Nzambe bolingo ezate mama pasteur ko expliquer biso pona ni eloko lezo sala bon soki tomoni lelo na ba église na biso na ba quartier na ba avenue na ba parcelle place nyonso toza bolingo ezate soki bolingo ezate c'est que Nzambe azate parce que biolobi Nzambe moko aza bolingo yango atindaki mwana na ye moko ya likinda akufa pona biso zomona église ya lelo bolingo ezate parce que mutu alingi ole a servir ye alingi ba servir ye ozomona mutu azoluka intérêt na ye moko mais azoluka intérêt ya bato mosusu te parce que place bolingo ezali tozo exemple à Jésus Christ ami boy andimi à se sacrifier pour biso tozala sauver yango nde sengelaki église ya lelo pe bana Nzambe lelo ozwa souci ya baninga oyoka pasi ya baninga mais yango te ezala ba pasteur ezala bandimi pasteur azoluka intérêt na ye mais azomona intérêt ya mondimité preuve que okomona lelo okuta bato ebele baza na ba permanence bavanda non pas parce qu'il kosambela mais aza na place olala te mais pasteur aza na mbongo ebele est-ce que pasteur a binsama quelque chose apesa lukata stibete nyonso na parce que bolingo ezate bolingo te tina ba chrétien tina libanda oyebi na ba époque moko ya kala ezape muto otambola bato basenga mona nzela bazopesa bango aveugle bazopesa mais lelo lokwa bolingo ezate batu balongola pe Nzambe batiaki ndoki liboso ekoma kaka so na kuti mutu na nzela soki na pese mbongo na ngai
azandoki akofrenenga akoblokenga akosala boy bien aimé même opesi ndoki mbongo opesi yango na bolingo ya nzambe akozala pouvoir akosala mabe te yango tozongisa na église ya lelo tolinga toservir baninga na place ke tozela bato baservir biso ekozala malamu tozala baimitateur ya Christ oyo ye alingaki ase sacrifier asouffrir po biso tozala libéré tozala délivré soki tolandi exemple wana ekozala malamu mingi na mabota na biso na ba ecclesia na ba quartier ba place nyonso tokovanda parce que bolingo ezipaka makambo nyonso ezipaka mabe bolingo ezipaka mabe nyonso ekozala malamu to cultiver amour place nyonso tokozala ole bamakamba papa mba yopesa résultat moko te wana yopesa pe nzambe lokumu te. Merci mama Brigitte, mama pasteur Brigitte Ngefa, nzambe apambola babi bolingo nde elonaka nyonso tu pe ezipaka mabe nyonso tu. En tout cas nzambe apambola yo vraiment ndengo bimiseloko yo papa na biso bishop Wilson Zinga Zinga na Luanda bisiko zali papa na ngai Nzeza Alexandre na Luanda olemba ngai te ozala na ngata nyonso tu. En tout cas nzambe apambola o même mama lelo to mona na kati église ya nkolo Yesu Masia tozomona bana na nzambe elateli omona sera azoya penza alati kola alati lamba likolo mais omona nzoto nyonso tu eza libanda pasteur azokoloba nete azobanga mondimi akokima etenke bino boza banganga nzambe penga na mikoti sikati ne sika wana tozokwa kote ya bana wana te pasteur azowela kaka azwa mabonza mais azomona soka mekolobela mondimi keno ndenge ozoya boye olati kola olati nzoto nyonso tu et dessiné libanda mondimi akokima moyema bonze kote zate pona ba pasteur musu bazo vivre kana mabonza papa ne mama na sika wana yo zoloba nini pona mona ngo pe mon église na bino malgré papa Ngefa lo baramene église na mino mo pe na mona ngo wana penza boza ko éduquer bana nzambe be botinda bonka na mabi omoni na oyo etali elateli tokoloba tokoteya mais moto aza na décision eza kolonzoto oki koloba ke mama tika olati bientôt olati mabe boyi na boyi lobi aye lisusu kana elateli wana tozoloba kaka mais tokoki kobengana bango te soki tobengani bango tomemi bango lisusu tokonduire bango ti na enfer mais tokobanda koteya kaka ata lelo ayoki te lobi ayoki te ekozala mokolo mosusu saint esprit akosimba ye akoconvaincre ye a changer habillement na ye na penza habillement ya lelo ya bandeko basi na baeglise pe mosusu ezobetisa pe bato mabe mabaku me toyebi te alataka bongo mpo na nini mpo azwa nini mpo atire nini suka na yango azwa resultat nini wana ngana yo pe toyebi te eyebika bango moko bato balataka biso toteyaka kaka ke lata malamu kodanta mabe elingi koloba te ke eza chance to pe succès to libala te nayepisaka exemple la fois passée na lobi kwanga échantillon basomba yango te eza na basere ebele barata mpe mabala kozi ya kolata mabe mobalo aza mpe seri ya kolinga mwasi azoboma nzoto nayebi ke o peut-être soki nabali ye navandi na ye nakozala na assurance mais oyo azolata mabe boye seke azokoatire bato baya vers pa na ye peut-être nakozala na kimia te elateli tokoloba po bateli pa te akoki koboya koteya te ke bolata malamu botika kolata mabe parce que soki peut-être mpona mabonza soki mpe nini nayebi te mais toloba kaka na église tokendeke mpona mabonza te mais na église bana na nzambe toyaka mpona kokumisa nzambe mais mama Brigitte na boyi te zela tozosolola na boyi te mais eza na bapasteur mosusu mpona ye soki mabonza eza te moya lia na ndako nini na mwasi na bana eza toyebi yango mais soki eza bongo bible ezoloba na biso nini à quoi sert à un homme de gagner tout ce monde s'il perdrait son âme tokendeke nano mpona bien matériel te parce que bible ezoloba cherchez premièrement le royaume des cieux et les restes vous seront donnés par-dessus. Donc il dit bosso na nzambe parce que na sena moi oyo toza ba passager toza ba paya bon soki lelo na kufi topé lobi na kufi soki na tiaki intérêt ma bonza liboso na préparer ba ame nzambe te na préparer pe tamboli na ngate na pesa compte rendre pa nzambe ni ozomon matete bambula toza na sena moi ezamukie
mais oya moto eza na fer 1000 ans en fer na moto ozomona teke eleki ebele malamu tobongisa na nzambe totala nano intérieur matériel te parce que eza nango passager mais na se na moi lokola toza passager il faut yeba ke un jour tokokende ko rendre compte epai ya mutu oyo atindaki biso na se na moi sikoyo misala na yo liboso na nzambe to mpe misala ya ndeko azolanda ngai liboso na nzambe ekozala ndenge nini est-ce que koresir na jugement to te on a point d'interrogation mais conseil nazopesa mutu nyonso ezala pasteur ezala mundimi ezala nga mpe mutu aloba mutu na mutu abongisa na coin na ye abongisa relation na ye na nzambe parce que jugement ekozala individuel jugement ekozala kala te bana notre père mulunge na mabele mulunge en tout cas to bongisa bizaleli na biso poso tozo bongisa bizaleli na biso te mukolo trompette kebeta mutoke na mobali te mutoke na mwana te mutoke pe na mwasi te mabele oyo mulunge wana yozana ngo kaka ezama en tout cas bana notre père to bongisa oya biso makambu nzamba lola apambola bino nyoso tu obozolanda biso pe boyoka bosalela ngo elateli eza bien mama teta latima bete mama Brigitte alati mabete to tchema puta poto za ba femme africaine d'autres qui ko boya ngote mais yo mwasi mama mukolo ozo na kati église et lateli o latana ndenge moko mabe ozo mona teke ezo sala bien tatu kanzamba lola apambola bino nyoso tu oyo bozo landa biso mama Brigitte lelo na kati tonga na nzambe bozo ko benga na molimo wa célibataire molimo wa célibat penza donc ezo régner ozo mona ka ba fille libre puis bazoka pour otungisa ba pasteur bayoka otumisa bafoyer ya bato même donc bafille libre molimo ya célibat nga na posa molimo ya célibat esila donc ser nyonso azokota na kati na tonga na nzambe tomona yeke non aza na kati ya mariage aza pe ya kobala ekesala pe bien molimo ya célibat bokobengana te ka au nom de Jésus tolie to bloquer bongo ya célibat ona oyo etali molimo ya célibat normalement koloba boyo molimo ya célibat eza te ozo comprendre la dimension auto za nango na niveau na mboka na biso za likambo molimo ya célibataire mais eza likambo ya mbongo to benga na ngo point yoka ngai na expliquer yo omona soko tali na l'église ebele okuta ba jeune fille ebele ba jeune sœur ba jeune maman ebele babali na nuté mais bazana ba copain na bango bazana ba ami na bango mais bazokoka kobala bango te parce que non pas parce que ça eza na esprit ya célibat mais soko tali lelo ba facture pe ba parents ba senga bazo exagérer yo mona ba senga mututa mususu ba pesi facture $5,000 80 kaziya masanga tabangombe ngulu groupe électrogène ba plasma mais mutu wana oyebi bien na mboka na biso misala malonga ezate mututa mususu azo sala pa ba chinois et pas ba libanais azo toucher $50 bino bo pesi facture ya $5,000 sans compter ba biloko mususu yebisanga akosan sortir mbula ni akokangisa mbongo ekoka atia 5,000 la facture topé 2,000 atia 80 casier asomba bangombe asomba ba plasma asomba groupe molimo célibat ezate ezande ba parents baza ko exagérer donc pona kobalisa mwana il faut kotala conjoncture ya mboka pe possibilité ya mobali o alingi kobala mwana na yo tellement toza ko exagérer yango zomona lelo bana basi ebele pe bazotula ozomona bazotula bazobota bango pe na bandako na bango bazosala pe eloko moko te parce que facture eza oleka mpo na ngai na koloba molimo ya célibat eza te mais eza nano situation ya mboka ndenge misala eza te salaire ya malongo eza te ya mibale na koloba exagération ya ba facture ko te pa na ba parents yango yo sala ke lelo ebele ya bana basi babala te bavana bandako na bango mais eza na problème ya esprit ya célibat te esprit ya célibat ezate papa na biso Gauthier Bele na Angleterre na benga ko mufinu ko Angleterre yondo fini ka bango nyonso do ba neloko loba te ba neloko sala te otanga ngo lokolelo mususu kwa mbula obua kaboye bat ba otoka mai po basukola taso mai kangami en tout cas papa nanga Gauthier Bele bisiko za yango yo nzambe ya lola apambola yo abatela yo balobi molimo wa célibat ezate mbongo akobala ndezali te nzamba apambola bino pa mama Brigitte lelo to mona pasteur munene na kati ya mboko oyo pasteur munene aza na église munene bimisa pe église par-ci par-là ba pasteur pe minene ya bimisa ba osa pe ba kombo amelikolo mboka mbongo mabonza azo torturer mondini
likolo mbongo mabonza donc azo torturer mondimi donc mondimi wana simbaka caisse boki moi $1000 kuna mondimi muso abengi ke papa na boki ko $1000 mais azui muto atangaka mabonza azo torturer ye $1000 et monanité mais $500 et monani azui abandi ko torturer na mbongo ba pasteur bazui na yo ko ba zona ba bofrande ba $1000 ba ngefa ba zo route azui yango mais pona nino okendo ko zo mobali ya mutu okendo ko betaye na ba garde corps na yo to komo yo ka ba tsana nzambe le ba kuma ba garde corps na ba garde corps na yo ba banda ko bete ba banda ko torturer pona $500 et puis salela yo ya mi pona ni ko benga ito te mais okoma na niveau ti ya ko salir personnalité na ebongo bonzambe yango o ba bengeli ba sana nzambe na mbongo n'évangile. Bon, moi na question oyo to le bela tous les deux côtés. Mon dimi ceux qui paye caissier ceux qui paye gestionnaire na habité ceux qui paye zanani asali pe mabe mais pasteur pe na ngamu na ye asali mabe oyebi offrande mbongo église ezalaka mbongo moko sacré ceux qui ba pesi yo ke obomba yango ou soit otanga o gérer ceux qui ba pesi yo ordre ya kozwa même un franc te kozwa te. Parce que mbongo wana ekoki komema kufa na libota na yo ekoki kobomela obana ekoki kobebisa makambo na yo parce que eza mbongo oyo uti na misala ya maboko ya bakebele baye kobonzela yango epai na nzambe seke ekomi sacré esengeli osala musala oyo esengelami mpona ndeko oyo na kobala même soki azalaki na besoin ya moi quelque chose il fallait akende kotuna asenga responsable na yeke papa omoni nga neti ndenge naza boye naza na besoin ya mbongo boye soki moyen ezali okoki koede ngai wana papa na ye akokaki koede ye kolandisama selon volonté na ye mais oyo asali neti ayibi oyebi koyiba mpe eza mabe mais ayibi lisusu nini mbongo ya nzambe eza kitoko te il faut bato batangaka mpe bambongo église conseil gratuit bayeba kobanga mbongo ya nzambe bozomona oka eza mbongo mais ekomi déjà mbongo moko oyo eza sacré ekoki kobenir yo ko memelo pe malédiction ebele pe bakufa likolo ya koyibaka bambongo ya nzambe ebele pe bavi ya bana na bango ya basi na bango ebeba likolo ya mbongo wana mbongo église ezalaka malamu te kolia yango na ndenge ya moyibi mais na côté ya papa pasteur badilanga esika basalela esika baliaka bongo yo linga asala esika basalela esika baliaka te soki alingi alia il faut tout na père na ye ne apesa ye ordre zwa keleko salela mais azona ndenge moyibi te moyibi nano eza mabe mais papa asali mabe ndenge nini ndenge abengi bato bandimi mosusu soki batorture wana eza malamu te aza père il faut azala motema ya bolingo ozomona soki aza na motema ya bolingo akobenga nano ndeko azwaki mbongo wana atuna ye mpona nini osali boye ya ko expliquer papa tala akoyebisa ye mbala ya nsima kosalaka lisusu bongo te parce que soki osali lisusu bongo eza mabe ozomona mais papa sikoyo ere asaleli yango te tolinga bato koleka mbongo soki tokomi kolinga mbongo koleka bato ekomi mabe ye aza papa aza mobateli pate akobota bana bamisu baza na miyibi bamusu baza bashege bamusu baza bakuluna bamusu baza bavoyou ya bien pe bazali sikoko boma mona so baza moyibi jamais oko corriger na maloba mais na ba acte wana te parce que aza papa na bango azo sangisa nyos ezoko ya kaka na mutu na ye mais esengelaki a corriger na marque oyo te correction oyo communauté ya bapaye correction oyo eza penza ya critère ya mutu na nzambe te parce que mutu na nzambe loko esengeli dominer na kati na ye bolingo tolinga bato koleka mbongo ekozala malamu mingi koleka. Merci tolinga batu koleka mbongo mama ana baba yo linga biso banda kala nzambe ya lola apambola yo pote yo linga kabiso ozala kana biso nyoso zotuna boni kisasa boni bo msuba bakenda babunga na bango me yoku toyembi tina nzambe mona Congo po makambo eleki na kati ya mboka na biso tozo supporta ngote me lokola toze longo na Yesu Masia toyebi ke nzambe aosala biso kaka tozala délivrer mama lobi biso nyoso totika beglise
totika baeglise biso nyonso tooke na stade wana ordre epesami na kati ya mokonzi ya mboka alobike biso nyonso toke esambela na stade kuna yo omoni yango ndeni mpo bapaster bazotika baeglise na bango me mokonzi ya mboka abengi biso toke na stade kuna priere ekezala kuna ekoinside lisusu Jean-Pierre Bemba oyo aza papa na biso azoya lisusu kaka lobi dans le 23 le 23 mama biloko wana ebenda trouble te bozoluka makila ya bato etanga obie ndenge nini na kati ya mboka na biso ko nazoloba selon ngai mpo na ngai namoni boye kobange eloko te mama nazoloba selon ngai mosala bino bobanga nazoloba selon ngai depuis mokonzi akoti na kiti ya bokonzi je crois que ezali première fois asala kilte moko ezosangisama ngomba nyonso mpo bato babondela mpo na mboka eza boye te c'est la première fois eza initiative moko ya malamu osengeli ke ezala kimbangiste mutu ya réveil mutu ya catholique mutu ya musulman biso nyonso lokola bakongolais tokende kobondela mpo na topesa mboka na biso na maboko ya nzambe ke makambo mpe etambola malamu ozo comprendre mais esalami na coïncidence moko ya mabe mais lokola mokonzi ya mboka apesaki ordre mokonzi ya mboka ifo atala baparametre nyonso mpe bapaster oyo bazodirige yango osengeli mpe batala baparametre nyonso estce okoki kozala malamu to malamu te parce que mboka na biso normalement eza na besoin ya prière prière wana ekosauve na bao bazotambwisa biso babongola mitema bazala na susi ya peuple na biso moko pe peuple tosengage tokota po ke mboka na biso ekende liboso parce que soki tosambeli te mabe pasi kozanga ekokufa ekozala su mingi na kati ya Congo nakopesa ka exemple moko lobi na kezikida na mati na bisi tozozonga tokomi na victoire na yas na sima mama moko azalaki na bassin na oteka mapa oyebi garçon na ayibi lipa ozomona niveau mboka eza mutu aza na niveau ayiba lipa bien aimé ole bato basilika mais sali bato na kati ya bisi pasi mawa pasi obi jeune garçon bazoyiba lipa eloko ya 200 francs mutu azoyiba yango ozomona degré population ezali population eza na kati ya misère ekosengela tobondela mais kobondela yango il faut bato nyonso basangana mutema ya kofungwama parce que tango Bemba azokita lobi bino mpe botie kosambela kaka lobi ozomona tango eza bien te sikoyo banani bakokende pa Bemba banani bakoya na église omona bamosusu bakende pa Bemba bazoya na église mais ye aza papa ya bato nyonso il ne fallait pas basala yango lobi il fallait basala yango dimanche ya nsima mpo na koluka kimia parce que un jour ye okomake basalaki yango mpona bacontredire to mpe batelemela ou soit basepeli te na koya ya moninga nde yango baprovoke mesi wana mais soki eza na cadre ke basepeli te mpona koya ya moninga basala mesi wana nzambe akozala te mais il fallait mesi esalemake réellement tozosala mesi oyo mpona congolais nzambe avisite Congo ndenge gouvernement oyo ezotambola 5 ans yango eleka na kimia eleka na malamu bato base retrouver kimia partout na bisika nyonso parce que rien n'est impossible à Dieu soki esalemi na ndenge wana ekozala malamu biso ngai soki ke ezalaka bapesaka mwa mikolo ebele babandi kolobela yango souvent okai mpe kotia programme na l'église na biso ke dimanche wana biso awa tokosambela te biso nyonso toke kolela likambo ya mboka mais bimi programme moko briske ozomona ngai naosambela na église na ngai naosambela na église na ngai soki peut-être après midi ere kozwama nde naokende kuna me nakobanda epa na ngai mais coïncidence wana selon ngai eza mpenza malamu te toluka kimia meme na makambo ya mike parce que soki tozoluka kimia te na mama makambo mosusu ya mike peuple aza na idéologie na ye aza na makanisi na ye peut-être coïncidence wana kote mosusu bakanisa neti ke bosepeli te
Quand on a une provocation, au moment où il y a un tiré, il y a un malamu. Tous on a besoin de kimia, tous on a besoin de bolingo. Pour la bande il y a Congo, Azala Mongala, Azala Jean-Pierre, Azala l'opposition, Azala majorité. Bisson surtout dans un Congolais et Sengeli, les bolingo et régné. Parce que ceux qui bolingo régné, merci bana notre père Rolandi biso tolobeli mingi bolingo ezana kati etonga na nzambe bolingo ezana mboka na biso bolingo même ne lateli bolingo donc nyonso bolingo ezala kati na biso so bolingo ezate même na famille bobotami soki bolingo ezate famille wana etambola kate soki respect pe ezate famille wana ekendaka liboso te respect pe soki ezate na pasteur ou bien na mondimi église wana etombwa makate na mboka pe soki mokonza boka bozo respecter te mokonza boka pe azoki pe bana te en tout cas nyonso tout esimbaka te donc na nyonso tosengi kaka bolingo ezala kati na biso bana na nzambe mama Brigitte liloba suka pe numéro ya téléphone liloba suka to yiko loba bo kozala malamu papa ya malamu soki aza riche akolinga pe bana na ye bazala na niveau na ye mais papa aza na niveau ya likolo bana bazana niveau koyiba mapa esala asoni na famille wana amen nzambe apambola Congo apambola l'église asunga biso kimia pe malamu ezana na mboka na biso na ba département nyonso pe na ba domaine nyonso ya mboka etambola malamu numéro na nga ya téléphone so lingo contacter nga kozonga na plus 243 89 57 15 274 Nzamba Lola apambola bino. Merci beaucoup bana notre père Nzamba apambola bino nyoso Rolandi biso soko lingo kutana na mama tete obetika plus 243 89 32 18 606 plus 243 89 32 18 606 na Facebook obetika servante tete lukubi kokokuta nanga papa Tusengo Malelo na Allemagne na lingio mingi papa na biso Faustin en tout cas nzambe apambola yo bisika nyoso zali botika ka mama tete mama ana baba otika kanga te nzamba apambola Giselle Mandiango Isabelle Botobo bino nyonso bisika bozali Charlotte Mbombo lipasa nzamba en tout cas apambola yo prophète John Ngefa bino nyonso na lingi bino mingi avec Shiro Kinwani nzambe apambola papa Zinga na Luanda bisiko zali avec nzambe apambola bana notre père bana na nzambe nyonso obolinga ngai na émission na bisa Jésus Christ ma victoire soki yeso azongi te lelo lobi kuna tokomona sungulu akoti na mosquée nani akobimisa ye krakaka